Solution ezwami epai ya Patrick Malwa Vengi, pompe funèbre Global Service. Du jamais vu à Paris, PFGS, pompe funèbre Global Service Val de Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengui, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. Tala ndeko mwasi, kobukana te. Soki oza na posa ozala na taille pe cimenterie efanda, solution yango oyo, pomade awa toza. Ebongo soki ozali pe na posa mabele na yo evimba, kokende bisika mosusu te, solution kaka pomade awa toza. Okopakola yango na ba partie nionso ya nzoto bisika olingi eya munene. Eza na consequence moko te. Allez, bokamata! Sia, koluka nga lisusu te. Libanda ba mono mobali mobali mais na kati mawa trop. Mama, koboya mobali na yo te. Solution ezali. Omoni oyo kombo na yango pomade awa toza. Papa akosalela yango, akopakola yango bisika nionso alingi eya munene. Yo olinga kote nini? Kote banda kosepelisa yo mama. Salela yango papa, une semaine ozui solution. Grandeur nionso olinga. Pomade awa toza, solution ya ba papa pe solution ya ba mama. Docteur Jafar awa toza, wumela. Mpo na kozwa yango eza kotekama partout na Afrique. Tala numero ya telephone yango wana na rdc. Ebongo na Europe tala numero ya telephone yango wana. Contacte biso oyo aboya otuna ngulu. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Voilà, fidèle internaute, nde nayebisa bino kaka les images par d'elles-mêmes. Toza vraiment na salon plus chambre. Salon plus chambre, toza naza nga moko te, toza na Artiste Kinel Maleko, toza na artiste de Souza Mongongo Elengi, toza na ye moko Wazule Zule, tozosolola. Réalisateur, le réalisateur, voilà. Tozosolola, toza na artiste de Mongongo oyo akopesa biso bilengi na ye oyo amesana apesa biso concert le 15 septembre. Le 15 septembre wana donc tosangani boye mpe tosolola le 15 septembre wana tozomona ke mais kina tozanga te ya le 15 naye namona ekoti nanga na sala ebelanga de suza ah oui talaka mais bandeko bazolelalela babiki publicité ezosala te. Non, mais publicité, tu vas yango tobandi publicité normalement mpena vraie publicité tobandi lelo nde kaka totobeta baémission wana nde tosalaki na nde tojo donc tosa publicité ebandi mpena lelo ebandi lelo mais vraiment sango yali bato mpena lobi nangi na fete moko na Chanawaz awa na Épinay, vraiment bato mpena ngai moko neti kaka blague, bato bazoya bazosola lisolo, mais publicité ebandi. Ba remix. Ba remix to obeta suna ba biloko na sika. Asalaki nini moko boye nino na biso bosalaki na nano na Rita wana nino nini Kimbiolongo. Kimbiolongo obeta jour wana bato soki bayoka mpo ebima mpe ba ntango mosusu tokobimisa mpe kaka na date wana le même jour. Te, esalaka biso basi mabe. Mais oui, okote inspiration na inspiration, inspiration Kimbiolongo. Maintenant parce naza mwana na kontra koko, nayebi ke ça veut dire Kimbiolongo, nayebi nzete wana bien. Est-ce Kimbiolongo ntango osala osalaki na bulu wana? Eboma nango mpe motu te. Kimbiolongo eza nango, eza nango kaka neti toloba nini, banzete ya bokoko, ya bokoko nde bango alianga diadia mpona mpe mpe bien. Kimbiolongo batekaka ye ye moko te, batekaka ye kaka na baninga na ye, makasu, tangawisi, ngadiadia, kitamata oke mpenza nango détaillé quoi. Donc c'est ça. Ouais, eza bien, eza moi ça mpe mokosola bien quoi. Ah, bon, le 15 septembre wana tobeta mpe Kimbiolongo mpo bato bayoka mpe eloko yango ya sika tokolobela yango, mais répertoire pene ezali plus tokobeta banzembo ya Bino Mbale na ya Lengilenga et puis na banzembo, donc tout bato baya Pepe Kale. Eza hommage ya Bino Ombale na Lengilenga, eza hommage na bango. Si je comprends bien, l'artiste Bino Ombale akufa na septembre, na mois de septembre. Oui. Okay. Donc tozo tellement bato basalaka babosana bamémoire na bango banda Bino akufa. Ya Pepe Kale tosalaki banda epasse. Alors sikoyo ane oyo tozosala yango en complicité na leki na ye Willi Bino akozala mpo ayembaka. Willi ayembaka, il chante très bien comme son grand frère. Donc Willi akozala na biso na chant et puis ne ba JP Buse basi basolaki na Fredi Mputu. Il chante bien comme son grand frère. Ça peut être ça, la monde. Willi azala biso na monde ya musique malgré abimaki mpena te, mais c'est un bon chanteur. D'ailleurs tosali album moko na ye, tosali ka baremix ya Bimombale ya sept titres, toyebi kaka na ye. Album baremix ya Bimombale, bamwana wabi, bambelengo, ba tutu, tosali yango ebima doto. Anakini, anakini asala baclip et puis azoya. Maintenant, artiste na ngai naloba, bino boza trop focalisé kaka na Europe awa. Pourquoi bozoki epesa mpe bandeko na biso baAfrique babilenge oyo bino boza nango te? Parce que quand tu chantes vraiment, bato bavoyageaka, bavoyageaka na baépoque ya banostalgie ya bamonde, na baépoque ya batabley, na baépoque ya bapapa Longo Bakedi, na baépoque. Mais bino boza toujours focalisé kaka na Europe awa. Non, mais Tozovoyage. Ngai na Kine, ça fait pas 3 mois ngai na Kine, 2 mois, 2 mois passé ngai na Kine. Naye na Kine, naye nosala promotion mpe ya babiloko na ngai. Obeti baconcert? Oui, mais nabeti concert te. Fallait babetisanga concert, Didas mpe malinga abetisanga, mais ezalaki tellement juste juste, nga na bi te, tokobeta bongo te, faut ezala eloko moko toprépare yango bien na apresse te. Namona zongi, ifale nakita Kine, mais lokola concert oyo mpe eyali, namoni navanda apres ngulu na oprogramme date moko na okende Kisasa. Après mbele ya Ferre Gola, c'est ça? Le 13 wana, donc naobeta tour na Kin. Ah, peut-être loba ba concert na nango awa mpona ba concert na Lyon, nde nauti obeta na Liège, nazali na betaki na Liège, nasolola ngai ba publicité, ba concert eza ebele, eza ebele, ba programme wana eza ebele. Si tout va bien, po dossier yango mpenza ekomi mpenza na mpona close, naokende Angola. Avant décembre naoza na Angola. Wana nyonso osalaka ba interprétation, osalaka kaka ya banzembo ya yo to oza mpe na banzembo na yo? Banzembo na nga moko ezali ti, banzembo na nga ezali. Soki okoti omona banzembo na yembela maître Vincent Gomez, ba Kimbilongo mpe yango ezobima ya nzembo na ngai. Banzembo na ngai ezali banzembo tapis rouge, eza banzembo na nga. Donc nakobeta, mais na Angola tokobeta mpe na Vincent Mangwana. Ok, ouais. Oui, Vincent Mangwana. Aza sikoyo na Angola. Ayemba album na nzembo oyo basali maloba ya Lutumba, toyebi na vie, toyebi na Vincent, ba clip déjà c'est na sala sur internet. Artiste, na nga vraiment depuis yo banda pe vie musicale na, parce que tu es un grand chanteur. Parce que na monde na ya musique oyo nayebi te soki nakoti na niveau nini, mpo tomonaka kotala ba ba voix na yo, namonaka bo ba Lucien na Lebingongo, namonaka nakoti mpe artiste Ferre Gola. C'est un bon chanteur. C'est un bon chanteur. Ouais, ouais, c'est un bon chanteur que j'apprécie beaucoup. C'est un très bon chanteur. Un très bon chanteur, artiste. So yo moba na monde ya musique, ndenge obanda ti okoma boye lelo ndenge ozali, osala mpena combien de chants déjà na monde yango? Non, asala nzembo ebele. Ok. Premier disque na ngai asali 45 tours. Oyo badisque oyo ya mike ezali batie tsa, asala yango nde naa na 17 ans. Nasala tata tour na maison Dondas, bino boyebi yango te. Dondas naye kosala na VV, maison VV, epesaki produit na nga, nasala 33 tours. Lelo badie te esala oyebi adieta ti adieta mama mwana nanga liboso bavanda na ye balabala moko. Nzembo mama. Adieta wana aza mwana biso Yolo, aza mwana Yolo, bango na numéro 9 na Bambelota. Donc na Bambelota aza mwana. Nzembo wana ye aza na esimba danger. Nga naza, biso oza na 12, bango baza na 9. Donc napesi ye mbote mingi na biso Kadi Lukate. Donc banzembo eza ebele. Et puis naye kosala nzembo na Dondas wana, nzembo te, ah, nanga moko nzembo akosala nzembo asa data. Obetaka yango to interprétaka yango? Nga moko nabetaka na nga, soki to baconseil na nabetaka neti Vincent yo motema Gomez batika biso, ebetaka na baconcert. Donc bango kosenga yango neti banzembo ya Fredi Putu, tapis rouge, nabetaka yango na concert. Donc banzembo eza nango, banzembo ya nango, bon, baoyo balandaka bayoka yango. Oyo balandaka bayoka yango. Artiste, est ce que ozalaka mpena na idée ndenge osalaka mosala na yo oyo ozwa mpena baartiste oyo bakozala na yo, soki esengi boke Canada, bomemani, esengi bokende? Parce que boza trop enfermé. Mpo na nga, je trouve que vous êtes trop enfermé. Soki Belgique te, Lyon, soki Lyon te, o Lille, soki bozobima te, monde ya musique nde bokola nango. Nga soki obeta na Angola na bokasi ya le grand mécène ya Lino Baros, nazoki beta na compte ya gouvernement angolaise. À partir kaka baremi album ya remix wana asala wana, yango nakobeta na Angola. Dernièrement nalobaki yango, nakobeta na Zambie na compte ya Vincent Gomez, moto amemanga kuna, nakobeta na Zambie. Ozo comprendre? Donc nazotanga bakombo na bango, seke eza baaventure te. Nakobeta na Zambie na compte ya Vincent Gomez, ye moto atianga na contact na bato wana. Donc nauta kobeta na Liège, nakobeta na Allemagne bientôt, bientôt nakobeta na Allemagne, nazozelaka basuite. Donc nga nabougeaka na nga. Obougeaka souvent, obougeaka seul to ozala na compagnie? Non, naza toujours na ba namemaka bamisa nga ti bakayen, bametenge, bafofo, les collégiens. Donc soki voyage eyali, nazwi bango, ba oyo tu baa na badoki kotambola. Nyonso ezaka lokumu ya la rumba congolaise. Mais sikoyo ntango bokende nde wana, moni neti bato lokola neti tozwa neti kinabu, kotala bango na nini wana te mpo bapesaka mwa culture na biso boye? Mais pourquoi pas? Biloko nango basalaka, bacomédie basalaka. Mais pourquoi pas? Nalobi na otoloba nde sikoyo okende tosola na ye. Ofu bazala na le 15 wana, bazala, parce que eza obo le 15 wana eza concert live, mais eza fête. On va fêter pour la mémoire de ces deux messieurs-là, Bimo Bale et Lengi Longa. Donc vraiment, na osengaka baartiste baya, tokosolola, baye nasepelaka na baboulot yango basalaka. Kasi moko ayebi, ayebi, c'est mon petit à moi, bajani banini wana mpena baza bato nasolaka na bango bien. Donc vraiment na osenga mpe, donc bazala jour wana mpe bamati podo, basali oyo bakosala, topesi bango ta na bango. Voilà. Eza fête. Concept oyo équipe ya donc Edino Wazule na donc na kati na Luxon tosala. Bino bokozala. Yango na tosala yango, tosala yango na Si, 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 si. na Rita, tobengaka touch and go. Rita mpe ozala live. Ah, ouais, ouais, ouais. Ozoba image oyo, so ozwi image, esala bien, etambolaka, eza plaisir na trop. Jour wana biso tokutani, donc esa plaisir na trop. Ntango naomona mpe famille nanga boye, natelemi na micro, etima nga susu na papola. Sikoyo nalobi, mikolo eleki, lokola nga aza mwana Yolo, funa loba mpe naloba na Yolo, nayebi ke le 30 juin toza na concert moko na Yolo, eti na biso Jiki Jiki Mavuela. Ah, oui. Aza albinos. Bon, ye ate babenge ndumbu, aza albinos, aobeta concert moko le 30 juin. Sikoyo ekozala mpe mieux que bamona mpe ke un jour bo bamoni mpenza ke donc lisuza mingongo elengi ye azongi pa beti, parce que ndenge eloko wana ebandi, omoni terrain na biso wana ya Kamina wana, tokomi koexploite yango ndenge wana. Bongo yo? Non, mais si ça tombe ke naza na Kini, nayebi ba wana petit na ngai, petit na ngai Dallas deremo, ntango tokeki, toyaki na ye, ngapi nayoki aéroport, tozalaki na ye, tokende nzela moko na ye. Vraiment, soki naza na Kini, pourquoi pas nasala bapetit na nga plaisir. Soki mpe na mikili ezali occasion se permettre, moi je suis là pour tout le monde. Nga na ngai eza biso toza bato oyo lelo biso tokomi bayaya, ozo comprendre? Komona te lemo omoni kaka lisusu boye neti kaka te moto mosusu amonaka masta na ye te, toza bayaya. Nkolo. Donc on est là pour tout le monde. Soki mpena moto moko approche nga, nalobi sikoyo nazoyemba na Deplick, ozo comprendre? Nayemba na Deplick. Deplick aza mwana, mais nakoyemba na ye, bakoyoka ndenge Deplick pomba nyonso akoyemba. Donc moi, je suis là pour tout le monde, vraiment pour tout le monde. Si, mais c'est un bon chanteur. C'est un bon, c'est un bon. Moi, j'aime le courageux. Hein. Et puis, ça courageux. Là, là, depuis qu'il gagne, tu blagues, même pas que c'est au mal. C'est courageux. Testé parce que nous, mais comment nous sommes là juste pour parler des bêtises, parler des choses où on n'a même pas. Nous avons valoriser l'artiste. C'est qu'il a fait par rapport à son âge, par rapport à la vie na quand peut-être ça musique solo na ye. Te, baboye nyonso na vie ocher, soki olingi yango na baexpérience oyo biso toza nango, soki na boulot na yo ozwi yango sérieux, ata lelo te, elobi efuta yo. Eza likambo na ngai naloba susu. Bon, eza te parce que na mwana Yolo nalobela to bana Yolo, mais likambo oyo balobela vie na biso acamo Evoloko, donc wana mpena aza Evoloko lailai. Alobela ye ke bamoni na sante. Non, mais on a alobaki yango même na émission na Rita, nalobaki mpe na émission ya Rita, eza nango normal, c'est pas lui que normal namoni yango, mais nalingi kaka toyoka kaka ndenge yo olobela, parce que yokala te, nayebi kozalaki na vie. Si, si, tolaki na ye donc voilà quoi. Tolaki na ye, vie azali bien, nga natiki très bien, azali en bonne santé, vraiment en bonne mine, c'est bon. En tout cas, nayebi eloko na koreproche te. Vie atamboli na ye bon. Lelo nde naali awa, na ata mosu naa na studio meme, ata so naa na studio epai ya Junior Cade, obe nde toali awa, so naa na besoin na obe bamusicien na ngai bana besoin eloko. Nakokende mpe nga moko mpe kaka wana na magasin ezali awa ti. Nake na nga mpe nasombi na sachet na ye no. Nake na fandi nasombi. Soki alidi so nini nakoya nango nakosimba sachet. Eza biloko na ye nango mpo na ekipe na nga to to dame. Eza mabe te. Non, c'est-à-dire nga eloko namonaki wana omoni soki déjà okomi mutu moko okomi okende libanda trop neti vie avanda libanda trop mm. akomi na esprit moko ke babiloko wana oyo ndenge asalaki ndenge wana ye amona yango normal sikoyo bato ya kuna bamonaki yango neti eza normal te ke ye fo abimaki kosomba biloko ezokomisanga koma bakomona yango normal te parce que bango mona baza na bato ya lipremo 50 omema ba sachet mais pourquoi ye na bango omoni tozala na Afrique na Afrique eza bongo ana droit ya kovivre omoni balinga donc moto oyo oyo bayebi ke soki les gens bakoya comprendre te omoni bovoloko basi basali époque na bango evoloko esi asali oyo akoki kosala oyo ayebi te ayebi te na minute oyo evoloko akomi na ye tomonani ba doyen ya quartier ba ba vieux ya quartier oyo eza ke aza susu na balolendo ya kosala te aza lolendo ya kosala te parce aza na tout bakar anango bapale anango asala succès ya danger. Nga benema natosala émission moko ya journaliste atuni nga abinanga ke non, ah yo mpena na minute oyo mpena so totali bien yo oleki evoloko ocomprendre yo oleki evoloko manke ozoyemba banini. Nga bi nga mokolo na kosentir naleki evoloko mokolo na kosala nzembo moko esali succès koleka Fièvre Monde. Voilà. Succès likolo du fait que ntango na touche Fièvre Monde moto na nini te non naleki ye te. So bafani bafani mpe batiaka bato na confusion na site bayebi biso wana soki moto na seki onya mpe omanke sans savoir. Te nga kuna naloba Fièvre Monde wana, est-ce koéclaircir bandeko baolanda biso, qu'est-ce que ça veut dire Fièvre Monde? Fièvre Mondo, Mondo azalaki mwasi mwasi na ye, ex na ye. Azalaki azalaki moto, azalaki mwasi. Sikoyo Fièvre Mondo yango azalaki na fièvre mpo na mwasi na ye azalaki oyo yango batiaki titre ya nzembo Fièvre Mondo. Mondo aza Oyebi ngai nayebaki yango mpe te. Nga papa moto ayebisi yango, mon père, parce que mon père il est dans les 60 et quelques. Aba na ngai, ma fille, moto boye azobeta Fièvre Monde, abeta Fièvre Monde, ça veut dire quoi? Donc Fièvre Monde elakisi ke motu baboyi ye mais aza na souci ya motu aboyi ye. Mais oui. Donc ozokoka kolia te. Eza neti fièvre. Oui, yango abengaka Fièvre Monde, fièvre yango te. Osala fièvre Rita. Ndeko nanga ndeko mi bagénération mingi bayebi Fièvre Monde te. Yo ozobeta fièvre Rita lisusu aaa mbala musicien. Président de Souza, s'il vous plaît, avec tout le respect, on appelle ça Kao. Nayebi te bana Pepe Kala akenda wana eza mwa question fona tuna. Naza artiste comédien mais naza musicien te fona tuna. Mais comment concept wana etikala te ke bogarde toujours nini idéologie wana, bosalaka mpe biloko mwa boye, bobetaka mpenza nde na moto omonaka bato mosusu bazobeta kaka Pepe Kala eza bachanson ebele, bino bobeta boza ebele nakotaka bakombo te babieshek bazali ozomona parce que après bakuba soko pourquoi nini akenda concept wana vraiment Bon, botikaka yango te. Si je comprends bien, elo nakoloba omoni Pepe Kale azalaki le seul garant ya groupe wana oyo aza kosimba masolo ezalaki ye. Alors totikala wi bamasa nde bazali Vedilu na Papitex, mais kodirige to kogérer likambo, c'est pas donné à tout le monde. Il était le seul oyo azali na motema ke problème mpe ali ayebi ndenge akogéranga bomi moto to abongisi mpo azali na personnalité. Alors nde totikala tomitala nani akogérer nani nani akogérer nani. Ozo comprendre, bamasa na ye bazali vie nanga présent na Papitex azali Vedilu, mais eza bon wana nga soki naza clair eza eza bakoki kogérer te, eza don to balido baza leadership. Leadership, c'est ça, c'est ça le mot. Baa nango ti yango moni mouvement epanzani mpo bango baza bakolo orchestre. Na badate ya anniversaire ya Pepe Kale. Moto non ami te, nauti kosolola yango na mécène na nga moko po toluka tosala eloko moko na d'ici fin de l'année. Donc soki nasisaka, mpo motu nango eza mingi focalisé na makambo ya le 15, mais toujours toza na bapourparler, tokosala eloko moko mpona mémoire ya Pepe Kale. Là tokorassembler tous les masters, bajona mofa à Londres, babia baali, tout le monde, baka bavie Doris baali, et puis bon, tokosala eloko moko mpona mémoire ya Pepe Kale. Bon, nga mpo na nga, nde nalobaka, ngai namonaka eza lokola eloko moko Nzambe atianga mpona ko korassembler, donc korassembler mpena te, mais mpona kozongisa bato na bamémoire ya bato, bamémoire ya bato oyo bazanga biso. Moto na ye mwa nzembo ya Mzee, Mzee akufaka, ekangaki ni ya danger wana kata mivamakila. Nzembo wana na ye mango ekanga. Le président akufi, c'est ça, non? Toyebaki babeti baremix ya bato batika biso, bavie d'alliance ba ekangi. Donc eza kaka mosu eloko moko boye eza mpo na nga, ngai nazwelaka yango bongo ndenge elitaka asola na nga keno mingi banzembo na yo nini te. Eloko moso omoni eaccroche, fokangama nango tini kosukali wana esila lokola sukali wana ezali ndiembelela, mais nasala mpe banzembo na nga. Donc c'est ça. Donc eloko ya Pepe Kale, toko toza na masolo vraiment kutu longo olamusi nga yango, mais eza déjà avant tout na ngai déjà tosolaki déjà na tokobeta. Ezalaki eza question moko bien, tosololaki yango déjà na motu na ngai mpona masolo. Nasili kala te, tokobanda badémarche, bamisatu baya libanda mboka ya France, baya tobetela mo awa. Après tozotala mpe soki mpe Kini, mpo ngai nakokende Kini bisila, tokosola mpe na bato ya Kini mpo tosala eloko moko mpona mémoire ya Pepe Kale na niveau ya Kisasa. Ça, c'est bien. Dommage parce que un grand Ngombe, parce que danger. Toi, tu seras là, donc. Ouais. C'est dommage parce que baorchestre na biso, bagroupe na biso ezalaka soki moto akei esili. Nga kala te nazalaki na Arle awa, nakendaki concert ya Kassav, nayaki kaka na début awa, nayaki na concert ya Kassav. Donc tu sens que, parce que eza nango simple, eza kaka question ke eza lokola nde tomona kaka soko bon ndenge osalaki baremix wana, ointerpréter banzembo wana. Donc je vis Kassav babeti. Donc mais kobosana te, Kassav, Kassav ezala souci, mais bakoma kokutana, omoni kaka ndenge bawenge babetaki na Kassav, ekoma bongo. Mais ndenge ezalaki penake Kassav mene ezalaki, ezala suti. Mais kasi tokóma nango yango wana ke lelo wa lelo oyo ndenge tozoloba boye, toza mpena conscient ke lokola toloba nini na nino empire, lokola vieux aza te, vieux vraiment Kale aza te, donc eza difficile mpona nini. Mais ntango obengi, olobi: "Ah, vieux Dilu, ndenge concert moko boye." Jino concert ya Kassav, mais na sentir nanga vraiment vraiment te ke absence ya nano ya Jacob, parce que moi j'ai connu Jacob Tola. Esali bien. Omoni, ntango biso tobetaka neti hommage ya Kale, ntango tosanganaka bon, oyeba mpe te Pepe Kale aza te. Mais faut osala yango. Tosala yango, tosalaki yango na ndenge wana kuna. Donc tozoprépare wana, lobi nonke tozoprépare, tout le monde akozala po déjà nde tobetaka wana déjà Biya ayembaka mpenza, azwaka mpenza Pepe Kale, ayembaka mais na so ya voix ya Pepe Kale. Oui, omoni wana nazwaka babi bamona: "Ah, vraiment te, Biya Pepe Kale aza na couleur wana azali." Donc jour tobeta, tobetaka hommage ya Kale, okoyeba kutu te ke Kale aza te. Ojo mombofa ali, nga na ali, Papi Tex ali, tout le monde ali. Donc tobetaka mpenza, donc. Tozo prépare yango, boyoka bien jour tokobeta yango, ezalaka na couleur wana. Non, ça fait grand plaisir. Ça fait... Ce sont des grands oyo nakenda kofilme na ville moko boye, mariage moko boye ya nigériane moko boye na mondele moko, mais j'étais surpris. J'ai pas compris. Bango bakutana na bango, bango bayoka biso na conflit ebele ebele, biso biso ya conflit ebele ebele. Mais bango ntango babenganaka eza cope, baye basangani, babeti esili, moto amutepa na bango. C'est fini. Le gars qui nous fait la chanson de de ya nano ya Pepe Kale, mais faut mona piste ndenge etondi. Nabi eux na profité nango, j'ai pris les images, donc faut mona. Donc na comprendre maintenant que non mais Oui, mais bon, tokosala yango, tokosala yango bon. Miyabel, otie nzembo na yo eza na lingala, mais ozomona bazobeta yango, sepela ozomona artiste ya biso mpe kokufa defawa. Defao, Defao, oui, kuna bapays étranger, balerobi kuna banini, donc wadora yango nde baza wadora yango te. Biso tozwa yango kaka ndenge wana parce que Oui, mais bon. tozwa yango nde mosusu. Non, mais mon père même tayebi bavaleur na biso plus que biso moko. Biso omona ata mosusu moto azolinga abudele wani okaka osali mpe eloko te, mais yango na normal, mais or bapaya bazwi bavaleur na biso. Nga album na tosala arobase, moto aproduisaki yango nani? C'est Vincent Gomez. Po ayebi valeur na nga, aluki nga, abengi nga, tosololi, tosali boulot, ozo comprendre. Bientôt mpe nasala eloko mosusu, na kosala yango mpe bon, natanga komona ye te, eza projet, aza mpe moto monene ya ngambu kaka, donc bapaya moto ayebi valeur na biso. Sikoyo nanga tuna question moko, omoni, parce que toza na débat moko tokofungola yango peut-être d'ici avant septembre ou septembre sur phénomène ya batalaku na mabanga, parce que biso lokwa toza ba disons ba journaliste ya ba recherche, tozokende banini mosusu. Donc on a commencé un travail avec Nixon na donc na Idino, parce que tobandi kosentir ke na bamboka mosusu bakomi kotia na kati ya baorchestre na bango, na bagroupe na bango, biloko wana ya bamabanga na batalaku. Alors on veut toujours na to banotuna koyeba na bino nanu baartiste, bosantaka ngo ndeni, bozozwango, bozoyeba te ke eza patrimoine moko boye, nayebi soki yo komonela ngo ndeni. Non, mais omoni, boulot na biso, musique congolaise disons, eza musique oyo eza universelle, eza partout. Alors bapaya lelo bakomi kobwaka mpe mabanga po bakolanda biso, c'est que boulot na biso mpe kosala, bazoyoka yango. Merci. En plus eza mingi ke bacongolais bazokende kos'installer na bapays étranger na biso. Kuna même bamosusu na biso, mais ezozala ke bacongolais oyo bazobima mboka, oyo bakende kos'installer na bamboka na bango, nde bazomema mayele na biso na orchestre na bango. Mais baleader mpe, baleader na baorchestre, bagroupe ya bapays étranger mingi bazoya kosala balesema na poto, bato baaccompagne bango, bamusicien na biso. Bon, c'est pas mal. La musique na biso faut epanzana, faut bato ba ekende libanda. Yango oyo olakisa ke musique na biso eza koavance. Nde balobaka ke ono rumba eza musique world te, musique na biso ya musique world te. Monango nasala musique world te, rumba ya musique world, rumba ya musique oyo eza écouté na monde entier. Avant kuta ekota, po lelo nde kokota na patrimoine eza kaka mondele moko avandaki na bule na yabika asala, mpo bango nde balingi bagere mokili. Mais na le vieux sens, bayebi rumba, bayebi rumba depuis. Bongo banzembo okende partout, otambola yango, beta indépendance chacha, bayebi yango, ozo comprendre. Donc ezala malamu okontinue kaka ndenge wana, okontinue kotika yango, okontinue kokotisa yango toujours. Akenda na restaurant moko na Londres, nayoka nde babi lombo ezobeta, esanga grand plaisir. Eza musique world. Na restaurant mindele, eza teke restaurant ya ndeko na biso moko ya malubo mboka to ya mare malu te, ya bamindele, grand restaurant, parce que na restaurant na Christian Soi na grand monsieur. Président, pourquoi moi motuna mosusu olimbisanga, parce que nga aza artiste comédien, oza vene nga artiste musicien, par rapport ya Ferre Gola le 24, nayebi te, tozomona mwa ba tiraillement kote mosusu, ezokaroka mpe Nixon aza wana azoyoka nini azoyoka wana par rapport ya musique ya mosiko de côté le 24 kuna. Na Brazza, na Samba Deba, le 24 kuna na Stade des Martyrs, le 24 kuna Lacoste. Tala nayebi te ye ozala siko pour nani? Non, mais nga d'abord heure nakozala mpona tout le monde, mpona tout le monde nde tolongola nano basusi wana ke ono Roga Roga akobeta na Brazzaville, na rive na bango. Biso toza na population oyo eza na Kisasa, toza je sais pas combien de fois ya population. On n'a pas peur makambo wana de ça, ça n'a rien à voir. Donc biso tosoutenir Ferre Gola, mais c'est pas que po tosoutenir Ferre Gola tokoboya Roga Roga. C'est un Congolais. Donc lokola azosala masolo na ye na rive na bango, bonne chance Roga Roga, bonne chance. Tokosoutenir toujours nde tosoutenaka côté mpe ya Kini, tokosoutenir Ferre comme il faut, parce que Ferre, c'est nous, compris? Lacoste atie libaya, c'est pas Congo mobimba bakokende musique ya Ferre. Ya bato oyo Kinshasa mobimba bakokende musique ya Ferre, non, ekoka pe te po population eleki ebele. Donc po mpe ndambo wana bakokende epai ya Lacoste, Lacoste asala mosala na ye. Président, boni misala mpena kote nga mpona na musique trop, funa kota mpena profondeur mpona natuna baquestion nanga. Naza mpona musique trop, parce que bon, Lacoste ye atie eza ofele. Sikoyo sikopesa nga eza ofele te, eza ofele, eza esadi en plein air, eza en plein air. Sikoyo eloko eza kotia eza mpona dota nani? Parce que na fin de partie, c'est payant. Sikoyo ozomona te eza lokola ondire azonga déséquilibré concert ya motu mwa payant na Stade des Martyrs, po bato bapréféré yango oyo mpona ofele. La majorité wana bien, bien que Ferre aza icône, aza moto abetaka musique bien. Sikoyo eza lokola mutu anga arraché eloko moko apa Ferre, nayebi te. Oyo eza construction ya prospère nga nakolinga te natia eloko efale tiango le 25. Bon, normalement na événement monene ndenge Ferre azobeta, batikelaka motu temps ya journée wana asala événement na ye. Mais lokola asi atie libaya, tokoki koloba na ye mpe te ke tika ou bien annuler, non. Et puis kobosana te, c'est pas tout le monde akokende musique wana ya ofele, ozocomprendre? Po bato bakokende na stade wana eza na crise na mboka, bayebi eza na mboka trop ndenge bastratégie eza nango ebele. Po kasi stade wana ebetamaka wana, ezalaka bato to bafuta ya biye, bastratégie ebele, ozocomprendre? Non, nasoutenir ye te, nakosoutenir ye te mpona niye Ferre, non, non, non. Nakosoutenir ye mpo aza artiste musicien, mais nalobi yango bien, baévénement neti oFerre obeta ye, baévénement oyo batikelaka motu espace moko, batikele mpena journée wana. Artiste, yo atake kulutu mokolo eloko bani mpona papa na bango na ndako bango bauta, les deux musiciens, les deux musiciens, quand je parle de deux musiciens, Lacoste na Ferre, c'est des frères. Bon, papa na bango Werrason, président Werrason que je salue, maison mère, ndako na bango, okoyoba nini atake grand oza mokolo mpe ya Werrason, si je so na déconne te? Okoyoba nini mpona papa na bango? Conseil nini akopesa bana? Parce que eza mbita mbita mpo tozomona latino Fally Ipupa, tomonaki ba désagrément oyo te. Etomona ndeko mwana moko ya ndako atie libaya te, tomonaki artiste esele oyo, c'est normal, aza na ye na ngambo mosusu. Mais na latino peut-être tomonaki mutu te atiaki libaya. Ça veut dire que une éducation, une bonne éducation venant de Quartier Latin. Bon, oyo ya maison mère ya Lacoste na Logola eza nini? Eza haine, motema mabe to papa mutu nayebi te? Otolobaka éducation na ndako. Eloko namoni na wana ezali, omoni nde ezalaka te, papa aboti bana, mwana mwana aza na motema na ye. Mwana oyo boéduquer mpe na ndako ndenge mosanga akende ekola, ozwa éducation. Eza susu na mwa oyo basi bakomi ye. Ferre aza patron na kwe na ye, Lacoste aza patron na kwe na ye, eza su mambo awera te, ozocomprendre? Mais soki Wera aloba, soki Wera alingi aloba, aloba kaka no Lacoste. Boma moto, tikela eza bongo matanga nakoloba bongo. Lokola eza likambo ya libaya, tya libaya, basi batye libaya na minute oyo eza suma mawela te. Ekomi likambo conscience na bango moko, oyo ayebi pourquoi asali boye, oyo mpe ayebi. Bon, Ferre toyebi eza nango abeta concert na ye ndenge bato nyonso bakomi kobeta stade, mais na pur esprit tokoconseille, tolingaki toconseille Lacoste soki amitiaki libaya te, mais na minute oyo deja ekomi bon, totalaka ndenge koleka. Baraison mpe ezolobama ke paraît l'artiste Ferre Gola porté artiste Lacoste plainte par rapport à bamakambo nyonso oloba na baémission, po azosolola vraiment, tozala pembe, azosolola peut-être très méchamment envers son collègue. Oui, ça c'est vrai, mais bon. Eza peut-être te oyo toleka, oleki na émission, ozoloba, eza na bato bakotala yo. Tosala baémission, tosala yango mpe 70 000 personnes batali, 70 000 personnes oyo balandi yo, bayoki oyo olobi ateki artiste. Est ce que afingaki? Kati parce que ntango ozolaka motu boye, ozoconfirme ke aliaki aliaki. Mais normalement eza mabe, tokoconseille bawana te, parce que omoni kofingana to koloba na bavérité mosusu boye direct, c'est pas bon. C'est pas bien. C'est pas bon, parce que faut toyeba ke après tout tozosala concurrence moko loyale mpona boulot na biso etambola. Neti exemple ya Wera na JB, tomona mokolo moko te JB afinga Wera, mokolo moko te Wera afinga l'autre, baza kosala concurrence moko loyale. Alors ngai, tant que grand frère na bango, conseil na opesa bango kaka ke non, il faut to éviter bainsulte, bavérité mosusu. Yo moni olobi ke nalobi vérité, mais eza bien te ya koloba yango, parce que nayokaki mwa ndambu. Bon, tokoloba yango ya te, to éviter bainsulte, bosala concurrence na bino loyale. Ndenge atie libaya wana, oyo kuna atie libaya na ye, ebomi yango mpe moto te. Bakutana kaka, oyo aza na lupemba na ye akobenda bato koleka baninga. Mabe nde ekomaki o groupe wana, groupe wana babundi to bafingani, wana ekomi mabe. Donc faut toyeba eloko nini tolingi yango. Na koconseille même na Didier Lacoste, c'est mon petit oyebi ke nalinga yango trop, mwa bacontrôle, mwa bacontrôle. Et puis côté mpe Ferre, namonaki bagaulois, bagaulois mpe batombokaki mabe. Ozomona ezosala su kitoko te, ekomi ya kofingana, bakolakisa bango ndako na bango, ateka ndako mwa ndenge wana, ekomi eza so elengi te. Président, na kati oyo vraiment moke, parce que moni normalement soki bakotisa ngo atya libaya na fa atyango mpe payant, comme ça tongo tomona ata mwa omona ke nomona mone eza place moko spange bongo boye, donc bato bakoya na bango. Et puis attends, bon, soki soki esimbi te, exemple batindaki mpo après le 24 okomona le 25 okomona l'émission engai te, ekomaka bongo. Matière bapesi analyse, matière ezanga ntina. Kokanisa te soki obeti motu kuta atie libaya na eza kokanisa te bato nyonso bayepa po ozofere. Voilà, non, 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 moto ayebi nazokenda te mpona yoka nzembo boye, mpona te mpona mpona yoka boye, okotya mpe yo obeti ofele na moto mosusu. Ozoloba moto na moto alakisa kaka force ne okwa bandimi yoma wana, bango moko bayeba ndenge osukela. Mais kokanisa te ke mpo ofele bato bakokende kuna te mpona ofele na yo. Parce que eloko mo mosusu na sepe na ovuma te, namonaki mwa video mwa moke, bato bana ya Masina, bana Masina bayo bayemi mpe toza Lacoste pembeni, bakobaka mokolo boko moko na nga na esalaki nga, ça fait pas l'artiste. Donc ya kozala wati e moko otinda bango. Donc namoni video wana bien te, omola sisi, namoni yango ya bana moko, eza kaka mwa type ya autisme moko boye ezomemema na kati ya musique. Alors ye moko te, le président, si c'est comme ça, bango batindaka bango te, mpo ezalaka bango biso totindaka bango te, mais ye moko na kati ya video wana. Et puis video wana, un jour bakozongisa yango, parce que aza na bapropos tenu ya bato baloba, ye mpe eza la cause ezalaki wana. So moi, ça me fait mal komi bakoyeba bongo bapropos nango baza wana. Kasi wana nalobi te, donc faut toyebaka eloko nini to osala, faut yebaka eloko nini na oloba ekokota nini elobi. Ozo comprendre? Donc baconflit mosusu etikalaka libela. Mais moi, moi eloko eloko ezokamwisa ngai, parce que nalandaki artiste Lacoste, Didier Lacoste, alobi boye, alobi ke eza producteur producteur nde oblige date wana. Ye aza na besoin kozwa mwa un franc mpona bana na ye, bana faut balia, bana faut balata, ye alielaka na musique, donc ye akosala. Alandaka te producteur alobi, mais je suis étonné nayokaka ezalaki eza gratuit. Mais oui, eza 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 gratuit, tout le monde dessous. Omoni place na boîte ya billet, yo bon pas la poste publicité. Non, ate yo omoni nani osoma, omoni place nini baoteka billet ya la poste, place nini entre nous tomoni propagande na ye. Bozalaka na bino likambo loba te pa producteur, moi je sais ça. Non, non, voilà, oui, okoloba producteur oyelo date, bolobi no date otie. Date otia boye te. Ozo oblige te kaka ndenge alobi. Il a pas un mot à dire. Nga na obeta le 15, eza date ngam na propose mesene na nga, nayebisi voilà date boyeboye te, toyei kozwa clause, tozwi date ya le 15. Ezala te kaka mpo ya impose, mpo atie mbongo, no basololaka, eza yango ye accepte abeta date wana. Bo ye moko ayebi mpe alingi mpe ya mpe na cadre ya base te mpo masolo mata. Te, mais date yango toboya yango, tolingaka vraiment vraiment te, parce que na ndenge na nga aya na ndenge na nga, so namoni kino date le 24 ekoyi, nga akotanga le 25. Pourquoi? Parce que bato bima na stade yango na kini balembaka ambiance te, kaka nde bato bima na stade wana, stade bona bana ya so bien bien kutu plein plein mpo eza gratuitement, yo azo cache na ye. Mais namoni yango place bateki boye ya Lacoste te, ke bino otekaka boye mpo tokota te, parce que place eza na ndenge ya libala, exposition, osoma oteka biyepa nani. Sikoyo nena aloba likambo boye, parce que tout à l'heure oloba likambo ya éducation. Bon, nazotala, namoni nasali mariage entre, namoni batatouage Rita tia na tolo awa, nayebi te soki oyebisa biso nini. Na ngai naloba kaka likambo oyo elekaki, mpo aza artiste mpe mpe ekokwela yo, ba nayebi te soki nde nini yo osala mpona komarie vie privée na yo na vie oyo ke mokili oyo ezotala, parce que bolinga bolinga te, boza bato moko oyo babengaka vie, boza na bokoma bato moko vie privée ezalaka te, eza exposé, ezalaka te, ozala na vie, okoma na vie publique. Likambo na tatouage nde nakoki mpe awa neti soki likambo ya soki naomona ba Celestine wana balila. C'est mes enfants. Ozomona, namoni Celestine soki asali yo likambo olongola. Non, non. Bon, soki oyo koloba nini? Azoba mpona artiste Fally. Fally alongoli tatouage ya mwana. Bon, oui, eza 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 na cadre d'abord histoire wana ya Fally na mwana na ye. Na kobanda nanu kokondane mama ya mwana wana, parce que mama ya mwana ye azotika mwana asalaka babiloko ya ye. Fallait asilikele dès le début, il fallait asilikele, aboya yango po oyo wana a papa na ye, etikala papa na ye. Donc mama akoti na jate, oza na kanda yango ya walaki na ye po toyebi ale mobuka bwana, mais donc il fallait apekisa mwana na ye, mais ye atiki mwana na ye akomi ti na niveau wana. Bon, soki tochange clause d'abord, un Fally, c'est mon petit. Fally aza aza petit nango, nayebi avant koma Fally. Naza na bamaquette na ndako oyo nga nazoyemba, tozoyemba na ye. Nayebi Fally ntango aza na talalaka, donc yango nalobaka trop makambo na ye, parce que c'est mon petit à moi, il me respecte jusqu'aujourd'hui là. Eloko kaka nde na kokondamne moke côté ya Fally, il fallait pas aya koloba makambo mwana ne na télévision. Ça vraiment, c'est une faute. Eh, peut-être oyo comprendre yango mal. Bon, nga tant que parent, tant que mokolo, likambo ya mwana na yo okoki koya koexpose yango na télévision te. Omoni exemple Kofi, ntango amonaki bato balingi balofinga bato, omoni eloko nini alobaki? Alobaki ke wana aza mwana na ete abomi moto. Sikoyo faute moko, bon, peut-être eyaki ayebaki te, ntango mosusu ntango mpe avandaki ou bien ntango akoyoka, acomprendre. Likambo ya mwana na yo ata eza ndenge nini, jamais nga nakoleka na TV naloba likambo ya mwana nga. Ndenge alongolaki mpe kombo ya mwana na nini na ye, fallait pas. Bato mpe baye na besoin bamona nga te, bayeba yango te. Akokaki kosala oya kanda, okozwa kanda na mwana boye, mwana mosusu apesi yo colère, wale nalongola mpe ezopesaka kanda, mais amwana yo. Bato bayaki mpe na besoin bamona yango te, bayeba ke batiaki kombo balongoli. Artiste aza motu peut-être molunge alati débardeur na ye ya maboko. Wana eza façon ya kolobela, mais nga naloba sikoyo mpena naokende direct. Ozomona bato bayaki na bango na besoin bayeba te katiaki to alongoli. Eloko moko kaka nalobaki ke non, likambo ya mwana na yo na oconseille baninga mosusu, bana baza bana. Neti nga mwana ngai, mwana ngai ata okomela nga texto moko boye, na ntango epesi nga kanda, asali lokola neti adevie moke kua. Mais nabengi ye mpe te, nalobi eloko te, nayebi lero na kobenga ye le na koloba na ye. Bana ngo mpe ya basi baza mesika ya komelaka mpena, donc papa, voilà, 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 voilà. Bafrançais yango wana. Nayebi ke eya nango rien, nakoki jamais koleka na TV na balika mwana, mpo eza lokola ozoteka mwana. Olivre, ozolivre. Artiste a pensé tout à l'heure, quand on le dit que nous c'est un peu la faute à sa mère, parce que akoki ko début, mais ce que mama na mama Niki azwaki ntango amoni mwana longo na loboko ya ye papa. Non, mais likambo ebandeli na makambo ya batatouage te. Likambo ebandaki avant tatouage ye kolongo après. Donc dès le début, ntango mwana wana bandaki kosala kaka baTikTok ne wana, babenga ye, ça soit la dernière fois wana aza papa na yo, soki osali boye ngo toyokana te. Mama obende comment? Parce que mama ye mo déjà baki bana na ngai, papa bango akufa. Mais déjà mwana, parce que mama papa akufa te, mais ntango mama alobi baza baorpheline, donc il peut parler sur le papa comme Non, mais eza normal te. Omoni papa bana na yo, ata bobebani ndenge nini, azaka papa. Etika l'histoire. Etika histoire. Voilà. Ozo comprendre, ata mabe ezali, azali papa mwana wana, et puis okopimela ye mwana na ye te. Donc mama nde aza mabe, mpona mama moto aza moto apelisi moto wana. Oui, na kati mwa moke, mama ya mwana biso, faut toyeba kogérer badouleur. Omoni, nakomponaka ye parce que moni babanani na mpasi. Soki olingi Fally akomi nango, eza badouleur mosusu ezalaka, Fally ye azala place wana normalement, mais ça arrive. Mais mwana na ye, ntango oza mpe bamama mingi baza besoin intoxiquer bana na bango, batinda bana ke asala, okopana sala boye, akoma boye. Donc ozokana te te keno papa na ye aza star. Ntango yo osali okende nini papa na prison, pardon. Il y a l'âge oyo okoya manipuler mwana et l'âge kokoki manipuler mwana te. Un enfant de 20 ans, un enfant qui est déjà majeur, aza ye moko. Aza na deux casquettes, aza deux casquettes, aza aza papa na ndako, mwana moko, aza deux casquettes. Parce que bazoloba ke tozocondamner maman, c'est bien beau de condamner la maman, mais ye mwana aza mwana moke te. Mama, papa ya biso akufa te. Non, mama, papa ya biso apesa avant quelque chose. Ngai, moi, je vais dire un peu sur moi. Moi, j'ai mes enfants que leur papa, il est toujours présent dans leur vie. Donc bana ata papa wana tout temps présent na vie na bango, wana kokolobele moko na prendre na Miguel alobaki, ata alobaki siko lokola kolobwa Fally akipaka bana te. So abi donc comme eza comme si olobi papa nango se akufa, azalaka te. Donc ozomona banzembo nyonso. Mon frère, soki toyebi banzembo nyonso ya Fally, dès le début ayembaka mwana, eloka azali na bolingo ya mwana wana, akenda na ye, alingaka mwana te. Pour que Fally aujourd'hui qu'il soit papa, c'est Olina. Avec un monsieur de mais nous on connaît que la première fille, il y a Fally Ipupa, c'est Ferre Ipupa. Et puis photocopie, soki otali bien photocopie. Il y a même pas photo, il y a même pas. Voilà, problème eza ya kino bino ba mama boyebaka bien de séparation kolingaka te kolingir bana boye okozala te papa eza ko photo osali bote bebe boye. C'est le problème, c'est quoi? Le problème, c'est qu'on peut faire ça quand la part est gamine. Mais tant qu'on comme déjà majeur, okoki komanipuler te parce que majeur, qu'est-ce que ça veut dire majeur? Tozomona même na kini wana mwana 18 ans, 17 ans, 14 ans, akomi déjà mama aza na bana. Eza manipulation te, ya likambo ya kopekisa mpo mwana amona mwana ata akomi na 40 ans aza mwana, aza mwana. Ah oui, okosilikela ye, okoyokosa. Mpona ngo nazobenga manipulation dans le sens mwana ayoki makambo oyo olobi, aréagir te ye moko. Mwana soki azwi telefone, ayokake namona papa biso te, mpo biso asala. Mwana asalaki yango, mwana mama asalaki. Parce que voilà, mingi bana na biso bazala bafanatike na biso. Bana na biso baza na banumero 1 ya bafani ya biso, baparent na bango. Omoni nga, mes enfants, mes filles baza fani na ngai. Yango olobaka te, toujours faut nasalaka attention, faut nasololaka na bango mingi. So nasali erreur na ngai, il faut nalaver cerveau. Laver cerveau te, etikali na cerveau, eza na détour vie na ye. Donc ça veut dire ntango mama Niki azoloba ke papa ya bana na nga akufa, nga mwana aza papa, aza mama. Malin, pardon. Si vous voulez que nous, l'artiste, quelqu'un. Voilà. Voilà. Si vous voulez la vie. Eza mpe mokolo mpe ekufa, donc ekufa mpe mokolo meilleur eza bongo non? Soki olingi l'artiste eferi baza marie. Nangonomorika, soki bana wana baporte kombo ya artiste te, eza na mokanda ya artiste ate tone awa na ndenge ya mondele, ça n'a rien à voir. Je pense que Koma te keno osaka keno ezaka physiquement keno mwana ye yango, mais na kati bayeba ye te, ete atuka mwana. Eza question ya ndenge oza kokamata vie privée na yo, oetala ngo ndenge wana. Non, toza na baartiste ebele. Artiste ye moni aza vie na ye. Toyebi mwasi artiste, toyebi mwasi artiste te, toyebi bana ya artiste, toyebi bana artiste te, parce que abemaka vie privée na ye na réseaux sociaux te. C'est ça le problème, tout ça, ça joue. Oyeba eza ndenge na yo. Likambo Batango komokende loba na promotion ya nini, ya album na concert. Nasi bato bayoki, bato bazela. Naza na deux projets. Nazobimisa single na nga Kembiolongo, baclip esi esili. Donc vraiment totourne, nakende Kin, nauti osala baprise mosusu na Kin, na ye nango awa, tosangisi na ya awa. Donc clip moko ya kobimisa ekozala, bato bakosepela, bamaviokele baki na kati oyo ya théâtre. Donc eza nakendeki tournage na Kin, naye kobakisa na ya awa, tosali masolo, ezobima bientôt, dans un mois ezobima. Et puis à part wana, événement ya monene eza na septembre, hommage ya Bibi Ombale na Lengilenga, vendredi 15 au 6 boulevard Galini à Gennevilliers, 6 boulevard Galini à Gennevilliers. Kuna nde na tapis rouge, esika tokobeta, tokoyemba elongo na bamaster. Oyo bandeko bazolanda biso, place oyo l'artiste ya Mbushi Lipasa apesaka. Donc tokobeta wana. Mais pour des choses, faut poser, c'est ezala rien entrer, comment, à manger, à boire, tout cela faut. Eza à manger, à boire, bon, wana ezalaka nango, ekomi nango rythme awa, mais eza concert. Donc droit d'entrée 20 euros. Droit d'entrée 20 euros, okoti concert na yo, songa bien ndenge olingi, songa champagne na yo, soki olingi olia wana, okotala yango na baorganisateur. Eza soirée. Eza soirée, eza concert, eza concert, eza concert ndenge tolobaka de 22 heures. Alors Titongo. Titongo nde kobina na kobina. Kobina makinu na makinu. Na asir Richard Manduku na Orléans, oyoki. Et puis euh, Junior euh, na Simon Decor, Simon Decor, Junior na kozanga Strasbourg, te. Madouk. Artiste mema biso mema biso na mema biso na akapela moko boye. Epela le sentiment, tu vois, le 15 wana. Esasana wiwu namiyakeli mawa nanamora basusi esasana wiwu namiyakeli mawa nanamora nabakelanga libabe sheri ya gaze nalela nanga moko ya la vie ebaya ye naleliwa namiyakeli mawa mabele mabele esese nana namiyokeli mawa nanamura bazuzi esese nana namiyokeli mawa nanamura ekakafisanga ibamba nalingi yo namotema ntamokola liboso ntamotokuzalingi nazali kokebisa nzoto motambo etinda misala ndako moto ya ndako bango basekela moto naraza kolotare neke nakolela utumanyangai na misole nayebana nayebela bolingo lelo ngana bolingo obube tika tolomona boyembo na pusa kolekisa mikolo te oyelanga motema sherie wana tozobeta repertoire ya bino mibale na ya lesos bakoyoka nde biloko wana epuis na kimbielongo na bango moto nyonso azonga na kimbielongo na paleka oke mosika oyo bakimbielongo ya champ kimbielongo le 15 septembre boya ebele vraiment tokozela bino tokoyembela bino bokosepela bokosepela eza vraiment des professionnels malage de lugendo à côté jp buse batex mambote bamesa mosusu bokozala surpris na kobosana te bainvité na biso ezali depuis pomba ya nuance pesi nanga koza avec petit na biso nani oyo eleti asikeli biso nani olivier olivier aoyemba na biso babakisa couleur na bango ya kilelo kilelo donc na kilelo na bikala tokosangisa ngo ezali merci beaucoup. Merci à vous. Merci. Ciao, ciao. Chez amis, epai ya Patrick Malwavengi, pompe funèbre, Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val-de-Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. Dès la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement, au cimetière partout en France, adressez-vous chez les pros. Au numéro 25, rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengui au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengi, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont Bendela yo esimanterie ebongo mabele na yo. Tala ndeko mwasi, kobukana te. Soki oza na posa ozala na taille mpe cimenterie efanda, solution yango oyo, pomade awa toza. Ebongo soki ozali mpe na posa mabele na yo evimba, kokende bisika mosusu te, solution kaka pomade awa toza. Okopakola yango na baparti nyonso ya nzoto bisika olingi eya monene. Eza na konsekanse moko te. Ale, okamata! Sia, koluka nga lisusu te. Libanda bamono mobali mobali me na kati mawa trop. Mama, koboya mobali na yo te. Solution ezali. Omoni oyo, kombo na yango pomade awa toza. Papa akosalela yango, akopakola yango bisika nyonso alingi eya monene. Yo olinga kote nini? Kote banda kosepelisa yo mama. Salela yango papa. Une semaine ozwi solution. Grandeur nyonso olinga. Pomade awa toza. Solution ya ba papa pe solution ya ba mama. Docteur Jafar awa toza. Wumela. Mpo na kozwa yango eza kotekama partout na Afrique. Tala numero ya telefone yango wana na RDC. Ebongo na Europe, tala numero ya telefone yango wana. Contacte biso oyo abo.